Esprit tout seul puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe Lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Boyoka message. Il y a tant de la fin. Paye à débit à temps. Pona bato mabe. Pe bato malamu. Hey, oyo nde moto. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mai. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mopepe. Kosuka. Esangani basila kosuka. Ekomi molunge. Yango tobengi Lumbe Lumbe. Mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Bokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Kore datambira. Bokola suka bakutanaki na Lumbe Lumbe. Mpe mwete mwete. Yo, pona nini oyoka kate. Yo, ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira na Elimas les magiciens bakutanaki na Lumbe Lumbe. Yo, awa pe na vengeance. Mwana na mwana benda. Yo, mpe ya mikebisi. Kasi bana na Nzambe bozala tranquille. Boza na problème na moto te. Bokola suka ekozala na Afrika. Bokola suka ekozala na Europa. Bokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboya ki conseil. Yo, bunda sikoyo. Mwete mwete. Bunda na moto. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Na mai. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Pena mopepe. Kangaba. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Bien aimé fongola motema na yo. Changer position. Bokola suka ekozala na bandoki. Bokola suka ekozala na barishe. Bokola suka makambo ye mabe. Politique. Mokile chauffé. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Lumbe lumbe mama. Merci éternel. Mwete mwete. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Merci mon père. Sereba. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Merci esprit tout seul puissant. Lumbe mama. Mwete mwete. Mutu na libaya ya jugement. Omoni esika tokomi. Bokola suka ekozala na lifelo. Bokola suka ekozala na lifelo. Bokola suka ekozala na lifelo. Yo. Yo. Bokola suka ekozala na eglize.
lokola suka ekozala na église. Armée à justice. Ekozala na église. Esi ekiti. Yo. À mettre fin. Na makambo nyonso. Tuna bango. Venger bango. Juger bango. Les jours Vengeance kanga de bango. l'Éternel. Vengeance kanga Les bango. jours de mon Père. Aujourd'hui, Tuna bango. c'est le jour de vengeance. Oko échappé ndenge nini ndeko na ngai. Tolobaki banda kala. Oboya ekoyokela biso. Tala sikoyo. Mokolo ezali ekozala songo mingi. Mokolo ezali ekozala na Kinshasa. Mokolo ezali ekozala na Katanga. Okokimela Mokolo wapi? ezali ekozala Na est, ouest, to nord, Mokolo ezali to na sud. ekozala na Kasai. en Afrique baby. Yo. Pe mokeli na biso ozali nzela solo pe bomoi ya baponami pe ya basantu pe ya bana na yo. L'esprit vivant, saint, grand créateur, na nzela na yo nde tozwi bonsoni, nde tozwi mayele, nde tobatelami pe tobiki. Opesaki biso pongi sans ke tofuta yo mbongo. Ondimi kosala garde sans ke tofuta yo mbongo. Ondimi kozongisela biso makasi ya kolamuka na tongo sans ke tofuta yo mbongo. Tango nyonso ozali kolakisa biso bonté na yo, bolingo na yo, monene na yo, bikamwa na yo, sans ke tofuta yo mbongo. Yango tondimi tango nyonso okumba makati na biso, otikala tata na biso, ozwa lokumu oyo biso tokopesaka yo tango nyonso, oyo akoka na yo azali te papa. Tozali reconnaissant pe tondimi kozala na kati ya ba oyo bakonetolaka yo, bakotatolaka kombo na yo mokili mobimba mpona lokumu na yo. Natiki ngonga oyo tozali kozwa na maboko na yo. Motu na moto akoti awa akoyoka liloba na yo, liloba na yo engengisa bomoi na ye, epetola bomoi na ye, efungolela ye baporte ya sika, epesa ye vi oyo azalaki nango te, ebatela, ebundela, elongisa. Bref, tosengi mokano na yo etelema, etambwisa biso pe elongisa biso na nguya ya le bon Dieu, le grand lion, le véritable agneau, notre grand créateur, tobondeli pe tolobi amen. Amen. Tobetela kolona biso na yo. Amen. Amen. Kolona biso apamola bino. Amen. La nangai na mokuse nyonso sima to passer na étape moko très important, soki temps et permettre biso tokoki kozwa 30 à 35 minutes. Amen. Amen. Premièrement, nakoyebisa yo boye kobika epai ya Nzambe ezalaka te likambo ya baane to ya bamoi to ya ebele ya bajour kosala liboso ya Nzambe. Le bon Dieu oyo atindelaka biso basali baprofete, source ya miracle ya bomoi na biso, Nzambe wana
soki okutani na ye de tout ton cœur, ondimi ke kokende onga na keyawa na ke kobika okosala nini obiki. Botambola te na nzambe na basystème ya kala, na basystème ya komona que pona bika il faut nazala plonger na kati ya ba jeûne et prière. Mais tolobi te que jeûne et prière les aliments. Amen. Pona bika il faut na kende penda na hôtel na kende kofuka. Bon nzambe échangea lolenge nango ya kozalela. Le monde spirituel akoma kotala état ya esprit ya mutu, état ya motema ya mutu, besoin ya mutu, posa ya mutu. Est-ce que réellement mutu wana a libéré motema na ye? Est-ce que mutu wana a longoli misala sata na kati na ye? Est-ce que atikali libre ponga Saint-Esprit na kende kosala misala na ngai? O Saint-Esprit azali esprit oyo aleki ata mutu na zoa. Alingaka te ndako oyo ye atongi. Imaginez-vous nkolo mutu atongi biso akeli yo po lelo bato basepela na yo. Amen. Amen. Po lelo comme membre militant d'un parti politique, po lelo comme fidèle d'une église, po lelo banda kozwa mayele na yo pesa na entreprise wana emata na yo se retrouver te. Parce qu'il y a un grand créateur au ya Kelio. Donc à Kelio avant bata mokili ba ya komona yo. Mokomona ke bata mokili baza pre ya kozwa kokana yo. Kozba bazo kana basala yo mabe. Baza pre. Ya komono pamba. Ya kochola yo, ya kofinga, ya kosorganiser kosala ba réunion contre yo. Ba cheve yo, ba longola yo na mokili. Est-ce que vraiment tatana yo akondi mabiloko wana? Ton père, ton Dieu andi mabiloko wana? Non. Amen. Amen. Et en aucun jour le Dieu vivant assis à kota réunion na bata misala mabe contre vina yo. C'est pourquoi tango moko batu bate yaka balbi vina biso na Congo ezaka mokano na Nzambe elmo eza ba sentiment. Amen. Amen. Elmo ezalaka nini ba sentiment. Iza manki ya komiyeba. Iza manki ya koyeba lit. Iza molimo kobanga. Ndeza kotika bino na eta ya vie ya pasi. Nezali mokano na Nzambe te. Est-ce que eloko ko tuba yo na lokolo? Ebandi ko sala lokolo, ebandi ko sala tufina. Ozo yoka pasi. Pozo eloko wana babimisa yo yango ata ekoswa. Yo lobite vanda wana eza mokano na Nzambe, mokolo ezali yango moko ekobima. Eloko wana ekobima. Okoyoka pasi. Lokolo ekopola. Amen. Amen. Nalingi omiyeba. Mutu amiyebaka alingaka lisusu te azala moumbu. Parce que asali nini amiyebi. Amen. Amen. Je ne forme pas ba esclaves. Je forme des libérateurs, des sauveurs et des défenseurs. Mutu soki ayoki message ya vengeance amimi yango na mobali na ye na ndako na ye ndako ekangolana. Mimi yango na bana na ye bana bakangolana. Amen. C'est comme Christ disait, ce que je vous donne, on a pesi bino bokende kopesa. Okena ndako sambeli, okena ndako tatoli. Ezo dépendre na eta ya motema na yo. Amen. Lelo bato bazali ko wumela na komona miracle parce que bazwi nzela ya Nzambe lokola momesa. Amen. Amen. Lokola aptitude, lokola théâtre. C'est pourquoi comme on a soki oke na mangomba kokuta ba protocolaire na mangomba, il est difficile ba mona ka ba miracle. Po ba mesana na ba pasteur. Ba miracle salmela ka mingi bandi. Ba protocolaire pasi po ba mona ba miracle, ba intercesseur pasi po ba mona ba miracle, ba nani sus, ba évangéliste pasi po ba mona ba miracle. Comme si bayaka kwa accompagner bandimi oyo bayaka bango ne ba mona ka ba miracle. Awate.
Amen. Amen. Petelo azalaki proche ya Christ na cortège ya Christ amonaki miracle. Amen. Bande kwa Petelo bamonaki pe miracle. Yo pe il faut mona nini miracle. Amen. Devant le bon Dieu, c'est Dieu qui paie tout na vie na yo. Il n'y a que Dieu qui paie tout na vie na yo. Net na kaya Congo bato ba échoué. Il n'y a que la force de Dieu na kati ya bato ekoki kotelemisa situation na biso. Parce que bato mayele ba échoué. Bato politique ba échoué. Ba religieux pe ba sali nini ba échoué. O balobaka na mo yango te. Na butu ba enveloppe ekotaka na kati ya ba couvent ebele. Bazui yango batie na poche. Ekotaka na kati ya ba paroisse ebele. Bazui enveloppe batie na poche. O bakoya koloba en plein air ekomi makambo mosusu. Amen. Amen. Sois vina yo au sérieux, décide-toi. Na kolanda le bon Dieu pour sauver ta vie. Et non kolanda musique, makelele ya église. Et non kolanda musiki ya église. Landa kobika. Landa mai. Omela mai, osala nini obika. Et Christ n'a pas sauvé les gens qui na kati ya mangomba. Botanga parcours ya Christ. Christ n'a pas sauvé les gens qui na kati ya l'église. Christ nzela nyonso azali kotambola. Soki akutana na mutu aza na besoin ya lobiko, mutu wana kosala nini abiki. Amen. Amen. Kobika ya nkolo elanda yo bipai nyonso yo ozali kokola. Amen. Ozala mwana oyo azali na se ya protection ya nani? Ya Nzambe. Yoka makambo makomi ezali koloba na biso na Romains 8:14 à 15. Tango mama Suze aza kofongolela biso. Naza koboya ozala esclave. Naza kolinga osurveiller vi na yo pe osurveiller vi ya bana na yo. Amen. Mokili biso toye. Ezali mokili toza kovivre likolo ya mitambo. Likolo ya kokana. Amen. Amen. Likolo ya mitambo pe likolo ya kosala nini? Ya kokana. Malali pongi nazomona un groupe ya bapoliticien. Babengisi des pasteurs. Babengisi 3 journalistes. Ba journaliste ya ba chaîne ya télévision moko na mibale ba journaliste ya internet. Lelo bazoyebisa bango il faut to monter ba scénario pour na éliminer ba pacham. Lelo. Amen. Amen. Botala mokili oyo eza koyeba peke mutu wana aza penza motinda mi ya Nzambe. Me bazali ko s'organiser pona ko attaquer mutu ya modele wana. Ebongo yo mokili kolukesa la yo ni. Amen. Amen. Na kati ya ndoto wana na yoki voix kobanga eloko te. Amen. Nga mutu na tindi yo. Ezana ba oyo bakokufa avant likambo baza kokana contre yo. Amen. Ba misusu bakotikala pour servir de témoignage. Babanga monene na Nzambe. Ma sœur sur la terre balukaka liwa ya moto nyonso. Kobanga liwa te. Affronter yango c'est pour ta vie. Amen. Na mokili oyo tosi tokufa kala. Na bapasi, na minyoko, na banzala. Tozali ko vivre na protection ya Nzambe. Ba mabota na biso, famille ya papa, mama obotama, basi bateka babomo ya bato. Basi baboma bateka. Amen. Amen. Imaginez-vous oke kobala mwasi. Zimbongo tangi opesi. Famille ya papa na yo mama no bazwi mbongo bakaboli. Me bandoki oyo baza na famille ya papa mama mbongo na bango bazwaki bake kolia te. Me bake kokanga yo. Libala kokenda komona boy. Me opesaki mbongo. Okenda kwa libala kobote komi problème. Okenda kwa libala kimia izate.
ozoloba menazana nyongwa bato oyote. Le ténèbre bazalité réseau oyoke ce qui osali ye malam les ténèbres a se calmer bango makamwana etali bangoti. Malamu na yo esalaka bango elokoti. Amen. Amen. C'est pourquoi malamu na yo accompagnaka yango na ba parole puissante. Amen. Afin que mutu akoluka détourner malamu na yo na monde ya ténèbres, ba prière na yo ekomela ye mingai, ekomela ye mikakatano, ekomela ye poisson. Amen. Tu comprends? Amen. Lelo naza kokoyisa to babilakele mabe nyonso oyo babamba na bomoi na yo. Amen. Nalobi oyo basala nini? Babamba. Eza ya kobamba. Amen. Donc, devoir ya lelo ezali eloko nyonso eza ko se présenter comme obstacle, comme malédiction. Lelo eloko wana ezo kweya ifo etika yo ozala libre. Amen. Ifo etika bana na yo bazala libre. Olani ngai? Amen. Ma Suzanne tangela biso verset 1. Romains 8, 11, 14 à 15. Amen. Car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu Ba oyo nyonso bazali kotambwisama na molimo na mokeli tata Nzambe sont fils de Dieu. bato wana babengami bana ya nani? Ya Nzambe. Balobi te que sont chrétiens. Olanda makomi bien. Awa ezali inspiration. C'est le Saint-Esprit qui travaille dans l'homme. Awa ezate ba groupe ya ba barbare ba vandi ba décider que topesa bango kombo ya ba chrétien. Topesa bango kombo ya ba protestant. Awa te. Awa ezali molimo eza loba na kati ya mosali ya Nzambe, ya apôtre de Dieu, de Jésus-Christ. Alobi ba oyo nyonso bandimi batambwisama na molimo ya bosembo pe ya bosolo bango wana bana ya nani? Ya Nzambe. Et soki tozwi bato oyo baza conduit par l'esprit bon, l'esprit véritable na mboka bokolela lisusu bakoyiba bino, bakosala ba complot ya koboma bino. Amen. Amen. Mokili oyo tata Nzambe mutu akela yango biso basali na ye toko représenter ye toko te ya ye, quel que soit ba démarche ya ténèbres, quel que soit l'intimidation. Biso toko céder l'intimidation te, toko te ya liloba na Nzambe, toko marquer temps na biso sur la terre, bano bakoya sima bayeba ke liboso na biso mibali ya malunga bazalaki. Amen. Amen. Bato babongisaka nzela ya bato bazoya sima eza bato baza liboso. Amen. Tala lelo boye na Kinshasa, boye kosepela na bandako ya bandana, bandako ya Lemba, bandako ya Lingwala, bandako ya Matiti, bozo sepela mebino botongi nini? Or chaque temps soki ba o basalaki boye bokuti fo bobakisa, ba o basalaki bokuti fo bosala nini? Bobakisa. Baninga basali capital batikeli biso inga bato baye baoboma inga, batiki mwinda kitoko bato baye bazoboma nini? Mwinda. Batiki mai ya régie des eaux kitoko bato baye bazoboma mai. Molimo nini wana poto kende wapi? Amen. Mimboka wana kombo ya Nzambe na munoko ya bato nyonso, bato nyonso na mangomba. Non. Mangomba ekomi ya bandoki. Esika koloka. Mangomba. Lingomba penza kala izalaki esika koloka. Christ azalaki na raison. Aboyi na ye kosala lingomba ya église ndenge bobenga ka local. O église na ye ezalaki awa. Soki boye bokota wana azalaki na raison. Église na ye ezalaki ndako ya mutu. Bitumba na ya bando bunda na nzoto ya mutu. Paul pe aye ko bunda bitumba nzoto ya mutu ekangolama. Yango alobi ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? Ne joue pas avec ta vie. Amen. Amen. Kosakana na vie na yote. C'est ta vie à toi. Tozana kati ya bayini, tozana kati ya banguna. Nous n'avons pas reçu leader sur le plan spirituel politique ya motema malam ke biso to bunda
tozokende bano bakoya ba se retrouver. Non, nous avons reçu ba leader oyo bazwi circuit ya mbongo bakoti lisusu na ba séance occulte batikali lisusu ko bebisa banzela ya bato nde mangomba ebebi. Tozwi ba malchance ya kozwa bakoko toke kobotama na bakoko ya misala ya mabe banyanga bandibu bazombo moko ya misala ya nini ya mabe bayaka baluba bangala moko ya misala ya nini ya mabe batiki biso na kati ya bepine na kati ya basende na kati ya minyoko soki ndeko na yo azwivi bato bakoyina ye bandeko na ye bazozela kufa bazozela kweya bazozela ayeshuwe oyo mabota nini. Amen. Amen. Bato bakoluka liwaya bapasteur eza baninga bapasteur na Bible na maboko Bible na maboko bazoteya te kombo ya Yesu Kristo. Siko bato bakanisa ki soki oyo ozoteya na kombo ya Yesu Kristo yo nde moto kokota lol. Nzoka tous les sorciers babombani na sima ya kombo ya nani ya Yesu Kristo. Il faut ozala vigilant pour na bomo inayo. Amen. Amen. Il faut c'est ta vie à toi. Dans la vie na yo. Ezokende liboso bi ezokende te. Ozolala na butu makamni nozomona. Zomona makambo mabe na butu liyo luke bon homme de Dieu ozotika makambo wana omona ngo normal. Tozo affronter na babitumba ya modèle nyonso. Sois prudent. Soki kosenga na vie otikala yo moko na Nzambe, tikala yo moko na Nzambe. Amen. Que désattacher na baninga mabe. O balinga kayote. Amen. Amen. Balinga kayo ne intérêt songolo. Soki intérêt wana ezate basali yo mabe. Net na ba politique ya Congo. Okende komi pesa. Okende komi pesa. So côté na politique ya Congo pour évoluer faut comme un menteur. Faut comme un tueur. Faut ndima mbindo na mabe. So lobi na ke na politique wana na mema changement. Bango nyonso bando basangani po babo mayo. Amen. Amen. Tambola na Nzambe. Sala makambo oyo nkolo aza kotinda yo sala. Tosa mungongo ya molimo. Mungongo na Nzambe. Tambola na ye. Lala pongi na ye. Lamuka na nani na ye. Kotambola yo mokote. Alebi bato yo bandimi kotambola na molimo na Nzambe. Bato wana nde babenga mibana ya nani? Balobi te bango ba chrétien, to bango ba musulman. Te bitumba ya religion, mais balobi bango wana les enfants de Dieu. Pona ni bato wana soki bayoki mongongo na Nzambe, bandimaka yango. Pe bato saka yango. Bazalaka ba hypocrite te. Tangela biso verset landi. Boyoka. Et vous n'avez point reçu un esprit de servitude. Banda wana boyoki. Vous n'avez pas reçu un esprit yanin, ya servitude. Servitude des alliés, boumbu, être esclave. Dingue Congo azali esclave ya ba politicien lelo. Mabota esclave ya ba chef de famille ba sorcier. Ya ba chef coutumier. L'équipe ya football esclave ya banganga kisi. Nkolo alobi ba oyo bandimeli ye ba recevoir te un esprit ya servitude. Kondima te ba manipuler yo. Ozala butu nyos ba betaka yo. Na bato ya misala mabe e bandi ndenge nini. O mari de nuit nanga akendaka te contrat ndenge nini yo signé na ye. Oyo akoboya kokende. Amen. Amen. Non. Nous n'avons pas reçu esprit yanin, ya servitude, esprit ya moke. Faut bima na boum. Makambo eza malamu te malunga te kitoko te. Eso mema yo liboso te. Yo vandelika makambo wana. Bima. Bima. Parce que makambo nyonso oyo tokosala na mokili. Lifuti na ngwe kozala lobi. Ataba oyo baboyi Nzambe. Lobi bakovanda na ba ya jugement ya nani? Ya Nzambe. Po atu na bango.
Pona nini okende ozwa kisi, pona nini okende ozwa kindoki, pona nini ondimi osilisa ya yo famille, pona nini okonyokola mboka mobimba, mboka oyo bakumisaka ngai. Pasteur ebandaki ndenge nini obanda otambwisa église na kisi. Attention ma soeur. Tosa mongongo wa Nzambe. Ezala na nzela ndoto, ezala na nzela vision, ezala na nzela mateya boy. Tosa mongongo ya nani? Ya Nzambe. Seule la voix du Saint-Esprit qui sauve la vie de l'homme. Seule. Amen. Amen. Lelo biso tozako bima na contrat oyo bakoko na yo batikela bino ya kozala besclave. Amen. Ya kozala besclave ya bato mosusu. Batia point ba déterminant. Kandoki ya politique batia point ba déterminant. Ba Congolais vi na bango to komemaka bango ka boy. To ko imposa ka bango ka vi boy. Ba kondimaka ka. Ndeko il faut o démontrer mokili makambo mosusu. Faut memela mokili vi mosusu. Faut elekela mokili. Ke mwana mobali oyo to yebelaki ye na kondimaka vi ya mabe. Na kondimaka vi ya kala. Ni bandi ndenge nini abima na basinga na biso. Ebandi nakutana na Yesu Kristo. Ebandi na yoki mongongo ya molimo mo santo. N'accepte pas makambo eza vite. Makambo eza kitoko te, tu acceptes. Amen. Amen. Il faut arrêter ba hémorragie. Oyako kuta libota césarienne ne ya mina bango yo ye o arrêter molimo wangu. Oyako kuta manki ya kobota na libota oye o arrêter molimo wangu. Oyako kuta makelele ya division na libota oye o arrêter molimo wangu. Parce que yo oye na esprit supérieur ozo longola bat na boum. Comme on a vu oye ezali anormal yo komisa mo normal. Comme on a vu wana normal. Amen. Avant là la pongi tu ne pries pas, tu trouves ça normal. Tongo etani olingo banda na kokende wenzi. Tu ne pries pas, tu trouves cette vie normale. Yo yebi mitango bazo chela yo. To ba chela yo. Ebi limite oyo ba cheke place wana osuko okende te. Amen. Amen. Nazo yeso ke en dehors ya vie ya mabe oza komene. Liboso neza na vie mosusu ya kitoko. Amen. Poro kota na vie wana fo buka na miro yezo empêcher yo mona vie eza kuna. Amen. Oyo kingai. Miro wana fo ko ya mokoloni lelo. Nalinga te ba prière ya lobby. Ngana komona miracle lobby. Pourquoi lobby? Lelo. Amen. Amen. Ya une vie aussi mi angona nte. Ne bato ba komono pamba. Meilleur de vie oyo nkolo abongise la yo touche angona nte. Soki ondimi ozo toucher yango. Na le bito ko toucher na le bito soki ondimi osali ni ozo toucher. Par la puissance du Saint-Esprit oko buka barrière. Oko ziki sa cercueil bachela kiyo. Oziki si yango. Bako kana nyonso bakana kiyo. Kiye mwana mwasi wana mwana mobali wana ikamba 50 ans kokoma te. Bango banani. Tango na yeba kinzambe te. Na wana yebi ye na kobuka miru wana. 50 ans ikobetela ngai. Pe na koleka yango. Na vie ya bien. Nous n'avons pas reçu un esprit à servitude. Comment va pasteur baye la biso molimo à servitude? Amen. Molimo konyoko la bat. Ya loba yo lobate. Ya lia yo liate. Après offrande nadi. Nous bito so leka côté église moko. Prière et bandi kan e bandi. Modérateur ali boya botika ba 10 na bini. Bo sambeli nanu te. Ba bandi na 10. Pona nini? Lokoso. Amen. Amen. Mbongo nde nzambe na bango. Naso bavandi doko yoka séminaire oyo tokozwa mbongo kaka chiffre 8, chiffre 9, chiffre 10, $8,000, $800. Mbongo eza mbongo ya dollar to ya franc. Amen. Amen. Mbongo na biso ya franc to dollar. Ezali franc.
sikoyo ya biso moto opesa mo valeur mokoloni sikoyo bato oyo basalaka te aza na makoki ya kozwa chiffre 8 te yazwaki chiffre 5 donc frère na ye kondimama te parce que basengi chiffre 8 a forcé azwi chiffre 5 bon 3 oyo etikali mpo ekoma 8 akeyi bango wapi lokoso moyibi na evre ya nkolo soki oteyi makambo wana ekomi na matoi na bango ale bakomi na bareunion na bato ya politike ndenge nini tokotyela moto wana poison apres bino bokopumbwa bato basalaki complice Christ akufa bato wana bapumbwa babeta Martin Luther King masasi bango bapumbwa basala complot kimbango akufa bango bazwa mpepo bango pe basala nini bakufa na pasi na minyoko koleka. Alléluia. Silisela biso to bonde. Vous êtes encore dans la crainte, mais vous avez reçu un esprit d'adoption. Biso tozwi molimo te ya servitude ya kobanga. Eza makomi. To recevoir te molimo ya servitude ya kobanga. Ya kobanga kindoki ya kobanga bakisi. Amen. Amen. E biso ba biso. Tokomi bana na ye. Bafisi na ye. Alati biso molimo na ye. Mozwi na ye eza pona biso. Kimia na ye eza pona nani? Pona biso. Les armées de Dieu est attaqué bato nyonso oyo balongolaka yo kimia. Bapona nzela kindoki ya Satan. Kolo affronter bango, attaquer bango. Bango bazanga kimia. Bazo sala réunion ba complot ya poison ya koboma yo bakufa. Amen. Bazo kana ba boma yo zo prier que Seigneur ait pitié d'eux. Bazo kana koboma yo zo lo bankolo yo kele mawa. O baksele une semaine pour ya koboma yo bien. Sikolo yeso zo lo bake mawa na moto ya koteka mwana moto. Malamu kutu moto modele wana bota mate. Po lifre lo ezaya ye ya ofele tokotindika ye akene wapi na lifele nani yepsi bino ke nzamba zaka ya mawa na lisese ya Lazare na riche tangu bake kuna na mokili ya lol riche abandi koloba pardon botindela ngata Lazare azonga kuna ayebisa akende koyebisa bandeko nanga babongwa bopesa ngata litanga ya mai azwaki mai yango bapesa ye réponse ni balobi kuna na sena mo Charles lo azazote Amen. awa makamba Lazare azonga lisusu eza tango zalai kuna si babando te ya yo ndeko se ressentir donne ta vie na bosembo nyonso epai ya Nzambe soki nkolo abateli yo te protection ya mokili eza mosala ya pamba. Hérode était sécurisé comme un gouverneur, mais le paix de Dieu l'a écrasé. Et banga bagarde na ye te. L'esprit grand créateur azali likolo na nyonso. Saint-Esprit notre maître. Okozala na bagarde, mais moment moko balali pongi. Ennemi adosoli ya koti. Okozala na papa na mama, ye alembi. Na moment wana ennemi a profité. Asali nini? A koti. Mais si tu as une bonne relation, nankolo molimo na ye eza na yo animbaka te alalaka te abosanaka mpe likambo te alembaka pe te mpo alemba atika yo banyokola yo jamais. Amen. Amen. Esili Par lequel nous croyons, Abba Père. voilà komi bana na ye ya komi tata na biso. Nous avons un vrai père. C'est pourquoi dans le mot qu'on perdre tout, sauf le bon Dieu. Ce qui maman a confié, on peut jouer le rôle à maman. Osana papa te, l'esprit de Dieu comment jouer le rôle à papa. Osana noko te, comment jouer le rôle à noko. Osana mobile te, comment soin na yo le col à mobile. Osana yaya te, comment bundela yo le col à yaya.
Oza na avocat te, a comment défendre en tant que qui? Avocat. Oza na médecin landelaka yo te, oza na mbongo kopesa ye te, a comment jouer rôle ya médecin. Paix gratuitement. Tokanga manana. Na Nzambe. E bata mokili bazolinga bazosalela biso eloko te me balingi tokumisaka bango. Tobengaka bango ba chef po basali nini? Po basali nini? Honorable. Asaleli yo nini? Yo zobenga honorable. Ayibi mbongo na yo, vwana yo pesaki ake kolia ngindi, yo kumisaka yo honorable, olandaka ye sima. Kolanda mutu moko te, landa Nzambe, landa molimo mosantu. Akotombola yo, ya koleka honorable. Akokitisa honorable, akokitisa ministre, akokitisa ba président ya mokili. Me yo mwana na ye, akosala nini? Akotombola yo. Oyoki ngai. Lelo na kombo ya Pierre, na kombo ya Herode, kombo nini okopesa mwana? Ya Petelo. Pona nini? Herode s'est opposé à Dieu. Dieu l'a maudit. Zamba bomi ye na kombo ne komi mbindo. Petelo s'est attaché à Dieu. Mokili babundisi menkolo atomboli e kombo na ye komi lipamboli e pa ya batu. Amen. Amen. Telema na clôturer le sambo pona yo. Biloko wana ekweya. Biloko wana esala nini? Ekweya. Paul vie boza micro wana. Usama kansi na yo epai na nkolo. Aza Nzambe tata na biso. Ji oza nango eza te ya pasi wana ke nkolo moto andimi. Baya koyeb soke c'est la volonté de Dieu. C'est la volonté de Dieu pour votre pays. Non, non, non. Eza misala mabe ya bato. Bazo bundisa yo, bazo nyokola yo. Bino bozo ndima yango que c'est la volonté de Dieu. Tokoloba na ye, cette fois, merci. Naza na confiance que zana makambo azosala na nzoto na yo. Atako bakoko na yo batikalaki kopikle ndenge nini. Makambo ezokoya lelo. Amen. Ozokoma mutu mosusu na vie mosusu. Amen. Ba chance na yo oyo bakunda ifo ezongela yo. Amen. Ekomi penza osali likambo esimbi. Amen. Oyoki ngai. Amen. Oke kosala likambo esimbi. Ozongi na ndako na esengo. Olieve ya kozalaka okendaki na transport ya passe, ozongi lisusu passe. Lobi na tongo makambo eza bien te. Banguya ténèbre wana ebanda kotika deja nzoto na yo. Amen. Tokoloba cette fois merci parce que azosalela biso miracle. Même ndeko zolanda nga na réseaux sociaux, kolo azosalela miracle. Osala pe bana na yo miracle. Boumbu lelo fo esala nini? Esila. Tokoloba ne cette fois merci. Fongola d'abord motema na yo. Loba na ngai landa sima na ngai nani? Loba molimo mosantu. Molimo mosantu. Naza mwana na yo. Naza mwana na yo. Latisa ngai bilamba na yo. Latisa ngai bilamba na yo. Oyo eza molimo na yo. Oyo eza molimo na yo. Kamba ngai. Kamba ngai. Kamba ngai. Kamba ngai. Dirige ngai. Dirige ngai. Tambwisa ngai. Tambwisa ngai. Tambwisa ngai. Tambwisa ngai. Lata ngai. Lata ngai. Nakoma ya yo. Nakoma ya yo. Komisa ngai ya yo. Komisa ngai ya yo. Na ndimi nazala mwana na yo. Na ndimi nazala mwana na yo. Ngai na libota na ngai. Ngai na nyonso ya ngai. Ngai na nyonso ya ngai. Na mokolo ya lelo. Na mokolo ya lelo. Na tongo ya lelo. Na tongo ya lelo. Miracle na yo. Miracle na yo. Elata ngai. Elata ngai. Etambwisa ngai. Etambwisa ngai. Ebundela ngai. Ebundela ngai. Elongisa ngai. Elongisa ngai. Epambola ngai. Epambola ngai. Nazobima awa. Nazobima awa. Ndenge nakotaki te. Ndenge nakotaki te. Ndenge nakotaki te. Ndenge nakotaki te. Nazobima na kombo mosusu. Nazobima na kombo mosusu. Na sante mosusu. Na sante mosusu. Na spiritualité mosusu. Na spiritualité mosusu. Na vie mosusu. Na vie mosusu. Vie oyo na bandai komona. Yo na bandai komona. Yango
yangote po esprit nandimeli aza grand créateur aza Saint-Esprit les justes juges les bons pères les bons dieux les grands seigneurs nayepa na yo ndenge nazali oyebi esika na wuta oyebi libota na wuta oyebi degré ya balien ya libota na ngai olobi na ngai nazwi molimo ya kobanga te me molimo ya délivrance molimo ya kozala mwana na yo yango na ye ndenge nazali opurifie ngai olongola ngai na mitambo na mabulu olongola vi na ngai olongola bachance na ngai olongola bana na ngai na servitude na maboloko ya kindoki ya famille ya papa ya famille ya mama obimisa ngai obimisa libota na ngai obimisa bana na ngai na kati ya bafile ya monde ya ténèbres na kati ya baparole ya monde ya ténèbres obimisa ngai na se ya mai obimisa libota na ngai na se ya mai obimisa ngai na vi na ngai na kozwi na ngai na bana na ngai na kati ya bazamba na kati ya maloba ya monde ya ténèbres na kati ya bamaladi na kati ya bamaladi au nom de la foi au nom de la parole mire nyonso oyo etelemelaki ngai lelo kaka na sikoyo mato ya lola ekweyisa mire wana batraktere ya molimo ebuka bamire wana nzela efungwama mpo na ngai na libota na ngai na bana na ngai nzela efungwama liboso ya bana vengeance oyo nyonso atelemaki liboso na ngai lokola démon ya empêchement ya complication atelemaki liboso ya bana na ngai mpona koempêche na beti ye masasi loba na beti ye masasi sala mouvement loba na beti ye masasi loba na écrase ye na élimine ye au nom de la parole au nom de la foi au nom de Jésus-Christ loba mpona ye esili loba loboko nyonso oyo esimbaki vi na ngai vi ya bana na ngai na ndenge ya ténèbres loboko ya ténèbres na beti yango marteau na écrase yango na kati yango au nom de la foi au nom de la parole loba dépôt nyonso boloko nyonso oyo ebombaki vi na ngai vi normal na ngai vi ya libota na ngai loba dépôt wana esika moto au nom de l'esprit au nom de la parole au nom de la foi loba eloko nyonso oyo balatisaki ngai lokola eloko ya contrôle na ngonga oyo eloko wana molimo mosantu atumba yango asikisa yango au nom de la foi au nom de l'esprit au nom de la parole loba nakomi libre avec Jésus-Christ loba nakomi libre avec la parole avec l'Esprit Saint loba nakomi libre la parole nyonso ya condamnation ekweya la chaîne nyonso oyo eliyaki ngai ekatana ekweya baseremoni nyonso ya mabe oyo basala contre libota na ngai contre bomoi na ngai baseremoni wana na banzungu nango na ntere yango loba na ntere yango oyo nyonso bakani contre vi na ngai contre bana vengeance contre mboka na ngai ezongela bango avant tokoma na mokolo oyo bakani kosalanga mabe na ngonga oyo bakani kosalanga mabe avant tokoma wana mabe ezongela bango liwa ezongela bango asida ezongela bango
inangai. Eza mokano ya esprit véritable, grand créateur. Loba bombo inangai. Eza mokano ya bilaka, ya makomi, ya molimo mosango. Loba les armées de Dieu. Les 7 armées de Dieu. Bosingangai. Okundelangai. Okundelangai. Molimo mosango. Latangai. Itumbanangai. Ekomi ya yo. Le grand créateur. Itumba ya libota nangai. Itumba ya mboka nangai. Ekomi ya yo. Moto na nzambe. Ekomi ya yo. Arme ya bayepe. Ya nzambe na bomo. Loba na longi. Na longi bino. Na longi bino. Na longi kindoki na bino. Na longi bakisi na bino. Cela nyonso bokozwa. Contre ngai. Eba lukela bino. Arme ya complication. Na ya paralysie. Na ya confusion. Na ya bakake. Ekweye la bino. Ekweye la bino. Arme ya mbonge. Ya océan. Ekoma barrière. Ebaré bino. Ebaré bino. L'esprit de mort. La complication. Na boyo. Isika nyonso. Ikeko ezali. Ikeko wana. Esika moto. Esika moto. Obanda lelo. Olimo mosango. Okomi pona ngai. Pona bana na ngai. Pona mboka na ngai. Pona libota na ngai. Okomi anti-maladie. Anti-malédiction. Anti-accident. Anti-esprit de mort. Ya homo inangai. Anti-envoûtement. Anti-sorcellerie. Anti-magie. Ya homo inangai. Bakosala ngelo kote. Na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Yo mokolo ya lelo. E mokolo ya lobi. E mikolo ekoya. Na pamboli yo. Na pamboli bana na ngai. Oyo ezalaki difficile. Ekoma facile. Oyo ezalaki compliqué. Ekoma facile. Oyo ekangamaki. Efungwama. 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 Arme ya bayepe. Ya vengeance. Et surprendre. Banguna na ngai. Et surprendre. Banguna ya mboka na ngai. Et surprendre. Banguna ya libota na ngai. Yo malédiction. Ngai na yo. Contre esili. Contre esili. Ata makoko. Bato batikaki yo. Ata famille ya papa. Yo ya mama. Yo batikaki yo. Ata ba leader. Ya lisala ya mabe. Yo batikaki yo. Na sosoli. Na yo. Contre esili. Yo esprit esclavagisme. Ngai na yo. Contre esili. Loma contre esili. Molimo akolela lelo. Contre esili. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Karakimia. Contre esili. Amen. Na condamnation. Amen. Na eloko nyonso balatisaki yo. Cela nyonso etambolaka elandaka yo. Contre esili. Amen. Eloko na bango balesaki yo. Evanda yo na nzoto. Contre esili. Amen. Na attention na diabète. Contre esili. Amen. Na banguya satana. Contre esili. Amen. Au nom de l'Esprit Saint grand créateur. Au nom de la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ. Ba contrat esalini. Esili. Moto na bango ekoboma yote. Amen. Manduki na bango ekomona yote. Amen. Kokana na bango ekomona yote. Amen. Ekomona messager ya vengeance te. Amen. Ba armée mystique ya nkolo ya vengeance ekita ebundela yo bitumba. Amen. Ebundela Congo bitumba. Amen. Ozobima awa na bilamba ya sika. Amen. Ba commune elongi na yo bénédiction sur bénédiction. Amen. Bilamba ya pepele ya bénédiction elata yo. Amen. Les armées de Dieu batambola na yo. Amen. Tango zokota na ndako na yo changement ekota. Amen. Ba demo bakima. Amen. Ba nyoka tene
ténèbres bakima, bamboa babima, ba crocodile ya ténèbres babima, par la puissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Balion ya nkolo batambola na yo, banzoi na ye babundela yo, mokolo ezalela yo kitoko, bachance na yo ezongela yo, moto akokanga nzela na yo azali te, oyo akotya tembe nkolo aboma ye, oyo akoresiste nkolo atumba ye, par la puissance de l'esprit miracle tolobi amen. Letela ye maboko, appuie notre Dieu, letela ye maboko. Mbote balandi ya émission Vengeance puisque nous sommes mis au bino besoin na biso na nzela ebitano bike to pe na nzela ya réseaux sociaux mbote tegete nzambe ya Vengeance apambola bino azana bino soki toye liboso na bino na mokolo lelo tozakaka na bosenga moko oyo tozoyebisa bino bisika bozwami ke mosala oyo mosali na nzambe azosala papa Charles lelo ezaka mosala na ye moko te, eza mosala mpona biso na bino mpe mpona ntina kobikisa mboka ya Congo. Me mosala tozosala esengaka banorme nyonso fo ezala. C'est pourquoi na ntongo na lelo toye liboso koyebisa bino ete tozolanse appel de soutien na bino bondima kosoutenir mosala oyo parce que na lisumi na bino à travers soutien na bino nde kopermettre biso mpe tovandisa makambo nyonso ndenge esengelaka l'église ebana kofonctionner. C'est ainsi tosengi na bino bosala bosonga biso pour que tozwa esika ya église ekoma kofonctionner normalement, tozwa mpe mikanda oyo kopesa biso makoki ya kozala kiti devant l'état oyo tozali na kati na mboka yango tosengi na bino place nyonso ozwami soki message oyo ekomeli yo ete nzambe Vengeance asi motema na yo kokanga motema te ndeko molingami ndima osunga po te lisumi na yo oyo kosala lelo un jour nzambe Vengeance akokanisela yo ntango soki okomituna mituna okoatenge biso ndenge nini toza na numero oyo totie na nzela etando eke soki otenge okomona yango eza 00243 89 83 77 536 tobandeli 00243 89 83 77 536 wana soki obengi biso okozwa biso moko toza wana dispose mpona koyamba yo eloko nyonso soki okopesa tokoyamba wana motema kofungwama nzambe akopambola bino. Peuple de Dieu, bonjour. Ezanga maman Virginie. Bon, là, la Outil France, vraiment, je m'adresse vraiment à la diaspora française de la Belgique, de Canada, États-Unis, vraiment au CENI. Vraiment, voilà, je m'adresse à vous afin vraiment vous puissiez nous assister par rapport à l'œuvre de Dieu, Vengeance. Voilà, actuellement nous prions ici, mais vraiment dans des conditions vraiment inacceptables. C'est pour ça vraiment je viens auprès de vous, la diaspora, afin vraiment de soutenir vraiment cette œuvre qui, à travers Papa Charles, vraiment qui est, voilà, où vraiment beaucoup de personnes sont bénies, sont délivrées. Malheureusement, bon, financièrement parlant, ça ne va pas. C'est pourquoi par le biais de YouTube, d'Internet, vraiment je m'adresse à vous vraiment afin que vraiment, vous puissiez nous aider, vous, nous tous, pour que vraiment l'œuvre puisse avancer, que nous puissions acheter une salle et vraiment prier dans les conditions les plus vraiment comme il se doit, quoi. Voilà, merci infiniment, merci d'avance. Vraiment, nous n'avons pas de quoi. Merci. Bonsoir, bisika bozwami, nga maman Régine, nga maman ya Vengeance, na ye boso na bino ba na Vengeance na ba misusu yamba mususu na kombo na Yesu. Nzambe asimba mitema na bino, alata bino, po bosalisa libota oyo ya Vengeance oyo tisika tozali awa. Mama toko kuzala wa te. Esika eza moke na mibeko ya mboka na biso, fotozwa mikanda, fotozwa esika po mosala ya Nzambe ekende liboso. Na senge na bino, bozala motema makasi te, boyoka liloba oyo esimba na mitema na bino, bosalisa libota ya Nzambe oyo ya prophète Charles Lo ote
lisungi wana ekende ti na liboso ya nzambe mpo nzambe mpe akosunga bino na ntango kosala geste wana nzambe mpe akosunga yo d'une manière d'une autre. Merci. bandeko nyonso tu mbote oyo balandaka vengeance mpona koloba te biso nyonso tu bana vengeance toyoki likambo oyo euti koleka sikoyo toza na besoin ya lisungi mpona kosimba mosala na nzambe donc toza kosenga lisungi partout oyo aza nango akota na kati ya lisungi. Merci. Esprit tout seul puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Boyoka message. Na nzambe. Il y a tant de la fin. Na nzambe. Pe ya débit à temps. Kokoma baninga. Pona bato mabe. Kokoma baninga. Pe bato malamu. Tika lolendo ya pamba. Hey. Tika lolendo ya pamba. Oyo nde moto. Tika kipomba ya pamba. Oyo nde mai. Tika kipomba ya pamba. Oyo nde mopepe. Kosuka. Esangani. Basila kosuka. Ekomi molunge. Yango tobengi. Lumbe lumbe. Mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Bokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse. Ekozala somo mingi. Lokola Pharaon. Suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate. Corée d'Atambiran. Bakutanaki na lumbe lumbe. Mpe mwete mwete. Yo. Pona nini oyoka kate. Yo. Ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira. Na Elimas. Les magiciens. Bakutanaki na lumbe lumbe. Yo. Awa pe na vengeance. Mwana na mwana benda. Yo. Mpe ya mikebisi. Kasi bana na nzambe. Bozala tranquille. Boza na problème na moto te. Bokola suka ekozala na Afrika. Bokola suka ekozala na Europa. Bokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboyaki conseil. Yo bunda sikoyo. Mama mwete mwete. Bunda na moto. Lumbe lumbe mama mwete mwete. Na mai. Yo lumbe lumbe mama mwete mwete. Pena mopepe. Kangaba lumbe mama mwete mwete. Bien aimé fongola motema na yo. Changer position. Bokola suka ekozala na bandoki. Bokola suka ekozala na barishe. Bokola suka makambo ye mabe. Politique. Mokile chauffé. Yo lumbe lumbe mama mwete mwete. Lumbe mama. Merci éternel. Yo lumbe lumbe mama mwete mwete. Merci mon père. Sereba lumbe lumbe
mwete mwete Merci Esprit tout cette puissant. mama mwete mwete Mutu na libaya ya jugement. Omoni esika tokomi. Pokola suka ekozala na lifelo Pokola suka ekozala na lifelo Pokola suka ekozala na lifelo Yo. Yo. Pokola suka ekozala na église Pokola suka ekozala na église Armée à Pokola justice. suka ekozala na église Esi ekiti. Yo. À mettre fin. Na makambo Teya nyonso. bango Tuna bango Venger bango. Juger bango. Les jours vengeance kanga bango de l'Éternel. Vengeance kanga bango. Les jours de mon père. Aujourd'hui, c'est le jour de vengeance. Oko échappé ndenge nini ndeko na ngai. Tolobaki banda kala. Oboya ekoyokela biso tala sikoyo. Mokolo ezali ekozala songo mingi Mokolo ezali ekozala na Kinshasa Mokolo ezali ekozala na Katanga Okokimela Mokolo wapi? ezali ekozala Na est, ouest, ton nord, Mokolo ezali ton na sud. ekozala na Kasai en Afrique baby. Yo.